Bandeko ba bolingo, nabanzi ete bino moko bowuti kolanda ndenge nini bato oyo biso tobengaka bango ete bato oyo bazali na ba cerveau ya bana ndeke, na ba maloba na bango, na ba raisonnement na bango, oza komona kaka ete cerveau moko ezali ba cerveau na bango ezali bloque quelque part. Oyo bato oyo bazalaka ete soki bamoni kaka mopepe moko eye, bayebisi bango, eh, botala kuna likambo boye, balandi kaka ngulu ngulu sans meme ba raisonner, mais baza na kati ya poto. Occasion kaka epesamela bango bakoma na poto. Mpo na bango kokoma na poto nde koyeba nionso. Mais tango bazali kotia bango liboso ya ba camera mpo balakisa koyeba na bango nde bomoni penza ke ba cerveau ya bana ndeke. Ba ndeko tosengi na bino bozali quand meme na poto bokende ko apprendre lisusu mingi. Bokende koluka bobakisa mayele mpo ete ba declaration na bino bozali kopesa en tout cas ezolakisa ete boza na mayele mingi te. En tout cas boza penza na mayele mingi te malgre boza na poto na bato mosusu oyo bazali na Congo Kinshasa en tout cas baleki bino na mayele. Wana penza toza koyebisa bino il faut boyeba yango ete mayele na bino niveau ya mayele na bino en tout cas tozali kokamwa tozali kokamwa il faut bo apprendre lisusu mingi. Loyenge kaka ya kokoma poto ekosa bino te, oui bokomi poto c'est bien ndenge bozali koloba te toza na kati ya mikili mais kokoma mikili elingi koloba te ke oyebi nioso. Bokende ko apprendre lisusu mingi, bozali kolanda kaka makambo ngulu ngulu, ba ba declaration ya boye ndenge bozali kosala nde bato ya mayele tango bazali kotala bazali koloba ete mais Congo yango bato oyo nde bazali koloba ba liberer Congo po bakambela biso Congo bato ya mayele boye Mayele ya moke oyo babengi cerveau ya bana ndeke. Bokola bandeko. Mpe nazali koloba lisusu mpo na ndeko Albert. Albert Mukendi, ndeko, en tout cas meka nanu koluka otia kibomoto na yo na esika na yo mpo ete elingi koloba te soki bapesi yo occasion mpo ete baloba ete na Congo democratie ekoti, democratie elingi koloba ete yo oya na bible na yo obanda koloba n'importe quoi te ndeko te ndeko tala kaka ndenge oza kotataba na liboso ya camera na maloba ozali koloba vraiment ezali pasi mingi pe mawa ndeko Albert meka nanu oyeba eloko nini oyo ozali na yango olingi osala Po pe na ba declaration na yo ozali kopesa koloba ete okoboma Werrason, okosala boye okosala boye te ndeko Mukendi. Ndenge mama Rosalie awuti koloba ozali na ba devoir ebele ya kosala. Surtout na problème ya mbuma misu. Mbuma misu wana en tout cas eleki minene. Eza numero na yo te. Oyebi hein, avant ya kozua bible pona kobanda kotalisa batu makambu ya Congo pe koloba oh non topesi ye kombo soki eh, Matthieu 10 10 soki Jean 10 10 soki nini 10 10 te. Avant ya koloba ba biloko ya bongo oza kutu na bible ezali occasion. Oza na chance ndeko ndenge oza na bible wana. Chance na yo ezali nini? Okoki kozua bible wana okoti na yango na chambre obandi kobondela Nzambe olobi ete Nzambe Sunga ngai mpo ete mokolo okelaki ngai, ntango otiaki bambuma miso, obosanaki, ozwi banimero ya moto mosusu, opesi ngai mbuma miso wana. Alors mbuma miso oyo ezo kosemble ngai difficile, ezo kokoka ngai te. Soki naza koloba, mbuma miso wana eza na, na intention ke ebima mpo ete eleki minene. Okoki kosenga mpe olobi ke Nzambe, est-ce que esika bambuma miso na ngai ekendeki, esika otindaki yango, est-ce que okoki kosala te na ndenge ya miracle Oyo ya ngai esika ekendeki ezonga, oyo ya eza epai na ngai ekende epai ya mutu wana. Tala ba losambo okoki kosala yango oyo au lieu ya koya koloba n'importe quoi ndeko Albert Mukendi. Mbuma misu minene boye ata yo moko vraiment ezali pasi pe mawa. Ezali pasi pe mawa. Ozali koya kaka pona kofinga bakonzi ya Congo koloba n'importe quoi. Tala kaka ndenge aza koloba mbangu mbangu ondire moto atie fufu ya moto na munoko. Oyebi soki otie fufu ya moto na munoko ko sikoyo ozolinga ofula yango na kati ya munoko na lolemo etumbi yo na kati ya lolemo mais ozosala neti obimisa mopepe mais sikoyo ozo donc ba biloko neti oyo monsieur Mukendi oyo Mukendi Albert oyo azosala Albert Mukendi oyo azosala donc aza koloba mbangu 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 na ba verset yango aza kotanga ondire mutu moko aza presse. Boyoka kaka elobeli na ye on dirait mutu aza presse. Vraiment ezali pasi pe mawa. Ndeko Albert Mukendi tosengi na yo niveau ya politique ya Congo ebongi na yo te. Soki olingi ete bakonzi ya Congo batia yo cas, yeba ndenge nini ya kosalela politique na yo. Modèle ozosalela politique wana na mwa camera osombi, ozotia yango na ndako na yo, osombi mwa écran plat, olingi mpo mokili emona yango, alors ofilme, ofilme, otie caméra, oke kovanda pembeni ya écran plat mpo bato bamona ete oza na écran plat na ndako wana. Nyonso babiloko wana toyebi, bandeko. Eza neti ozoyebisa bato indirectement ke non, oyo message nazopesa, bolanda yango te, mais botala, nasomba écran plat boye boye bo. Ah, vraiment ezali mawa. Ndeko Albert Mukendi, kola kola. Bacongolais baza su bato ya kotromper bango te. 32 ans, tozwi expérience ya makasi. Osombi mwa écran plat na yo, olingi olakisa na mokili, okomi kokosa yango, komema ya ligue mpo olakisa, oloba kaka ke bandeko babolingo bacongolais, botala ngai Albert Mukendi, nasombi écran plat, botala kutu ndenge ezali awa, naza na kati na bilili, botala ngai ndenge écran plat ezali wana na, oyo bozali komona na kati ya écran plat ezali ngai Albert Mukendi. Olie oloba kaka bongo facilement, mokili ecomprendre yo. Non, okomi koya kokosela yango na likambo ya mboka oyo ya Kabila, okomi kolobaloba bamakambo, ozwi écran plat otie. Mais yebisa kaka bato eh? Yebisa kaka bato carrément ke non, bandeko, ndenge ezali awa, nayaki na Poto, nandimaki te, occasion epesameli nga, nasombi écran plat, botala écran plat yango kutu yango oyo. Bapeuple congolais bakocomprendre facilement. Olia kobanda koya kokosa badiscours, o discours mpo na Congo boye, oza kolobaloba na Bible yango, oza kotanga ondire moto aza na fufu ya moto na monoko, ozolengalenga. Oh, ndeko Albert Mukendi, tocomprendre yo. Ezalaki nde eloko olingaki kosala, olingaki nde oprésente écran plat na yo na bacongolais indirectement, oyebisa bango ke voilà, naza na écran plat, tokocomprendre yo. Olia koyela bato badiscours ebelebele, Joseph Kabila asali boye. Tala, biso bacongolais tosi totimbi Mobutu. Mobutu asalaki mbisi biso bacerveau, bamakambo nyonso tu, banimero nyonso omona. Ndeko Mukendi, okoki koya kolalisa biso te. Ozo comprendre yango? Nayebi biso, nalobi oza kutu na chance ndenge oza na Bible wana. Kota na chambre, sala mabondeli, Nzambe alakisa yo esika nini banimero na yo ya mbuma misu ekendeki, mpo ete na ndenge mpe ya miracle, ndenge Jésus aloba, okoki mpe kosala losambo moko mpenza ke pa omoni mpenza ke mbuma misu na yo ya normal ezongi, oyo ya yo wana ekepa moto oyo esika batiaki yango par accident. Alors tika kofinga bakonzi ya Kongo. Tala nano, ozali na baproblème ebele yo moko. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba.